Bato bazoya koprétendre kodéfendre ya Jani, baoloba La Brune asala nyonso pour ke apimela ya Jani mokanda. Ya Jani ye moko, de son vivant, aolobaki azalaki na mokanda. Eloko esaliki aperdre mokanda ezalaki ndoki ya Mao. Aleli mpe kayemo te. Maxi azolela mpe koleka Mao. En tout cas, Maxi, tokoya. Alobi ya Jani bando oyebisi ke bacomédien nyonso basolisaka nga lisusu te mpo nazongi na ndako ya Labrine. Ntango azongi na ndako ya Labrine, asali 5 mois après akufi. Vous êtes sur Top Media TV. Bonjour et bonsoir à tous, tout dépend de l'heure à laquelle vous êtes en train de nous suivre. Bienvenue dans votre émission Le Grand Déballage, mais sous un autre format, quoi. J'espère que vous portez bien, que vous êtes en forme, en bonne santé. Et c'est une des émissions, hein, les plus rares, ok? Boyebi que toyambaka mingi, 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 mambo théâtre, mais cette actualité nous oblige de chercher des personnes qui réfléchissent un tout petit peu en ce qui concerne ce domaine oyo ezokolobisa en ce moment. Si la musique fait parler, le sport fait parler, le théâtre encore pire. Voilà pourquoi aujourd'hui j'ai reçu pour vous un invité très spécial avec qui on va décortiquer, on va analyser autour des obsèques de Gianni Faye et de ce qui va se passer après ou encore de ce qui se passe déjà en ce net moment au sein de la famille, et surtout que ils ont ba veuve non ba sokolité. Pourquoi ba privilégier Sylvie? Ba tonso amona yango ingratitude. Qu'en est-il de Mao qui a exprimé à quel point elle était choquée après la mort de Gianni Faye? Il y a beaucoup de choses à dire, il y a à boire et à manger. On va prendre ce tout premier spot publicitaire et on va se retrouver juste après. Faut vantard, nayebi ye nde mokolo mama nasi na ya awa. Mama, yoki mpe makambo na yo, nga mpe nayoki mpe makambo mpo na ye koluka ye awa. Nga nayebi. Makambo nini ozotinda nga na kipe? Nayebisi yo ke eza nini? Nayeso a eza epa na nga, oyo eza ndako na ngo. Papa, okangela nga. Okosa vantard te. Est ce que oyebi te ke nga na bino bato yo femme mariée oyebi oluka makambo moni mama siko na kwana ozela na panzana. Makambo wapi nga na ozela panzana? A eza epa na nga, so ozo comprendre nga. Eza epa na yo te. Eza epa na nga, na kobenga na po miko simi nzolo kei epa milo ni yo na tuno milo ayo oluka ni milo aza maa mobimba mokolo no makasi oluke pwani. Relation nini oza nango yo na Milo? Yebisa ngai, relation nini oza nango yo na Milo? Nga pima relation bwana. Natuna mpo aza epa na ngai. Yo relation bwana ya Milo, yo relation bwana. Nayebisa yo so aza nani? Pa yebisa, natuni yo question. Ah, grande sœur ya mobali na nga. Ah, eza ndako na nga na une femme. Mais voilà, ndako mobali na yo ti kuna osania. Ndako mobali na nga eza yango. Bon, bima kasi loko ozo comprendre nga bien te. Ngai déjà analala awa te, nde na ye awa oluki loyisanga ndenge aza te, kotunanga te ke oluki. Aza te. Mama, vanda, navandisi yo kuna, navandisi yo. Kofandisa nga, nayebi yo te. Un peu de respect, ok? Ofouine, oyebake nini nini kuna. Oyeba oyeba nini? Parce que aza ndako na nga, olukele nini? Osepeli na nga? Andeko mobali na nga, nga nakesepeli. Ah voilà. Nga baguna nga nasepeli na yo kanda ozomona nga, nga nasepeli na yo. Oza nini? Nga. Namoni ndeni. Yo yebi nga. Namoni ndeni. Yo ozi boye. Nga sepela na bato pamba te. Nga kozwa bajara bongo te, mpo nga na bongo ata moke te. Donc okotia na sepeli na yo mpo nini? Mpo otanga yango. Donc yo mo nde eza babiso, oza danger. Donc mitala mikolo obimi kuna, obiki soki namoni boye esengi na d'après na So na mwasi na mwa atilu lubu aka so omoni yo moto i na kitoko te, obima mabe mona miso ne lwa lwa. Voilà, nous sommes de retour sur ce merveilleux plateau. J'espère que vous avez suivi notre invité déjà sur place, à qui je vais dire bonjour. Bonjour, Madame Demer Niengi. Boni? Oui, ça va. Ok. Alors, lelo, nazwi vraiment spécialement pour tobeta masolo, ya makambo nyonso ezokoleka na milieu ya bacomédien en tant que culturel, en tant qu'analyste. Mais avant, nalingi nazwa impression na yo sur l'environnement ya milieu ya théâtre banda obanda kotala makambo ya matanga ya bacomédien bakokufela. Comment est-ce que omoni bacomédien bamemi matanga Jani? Bon, je pense que son abina apesa vraiment point de vue nanga par rapport à makambo ya kokufa ya bacomédien. Matanga oyo ezala organisé vraiment bien eza oyo Saisa ya organisaka ya président Mondweri. Ouais, le défunt Mondweri. En tout cas, eza matanga oyo vraiment ezalaki, pour ne pas dire vraiment à la limite, limite, limite ya organisation, mais ezalaki mieux que nyonso esalama avant na après. Ce n'est pas pour dénigrer oyo bandeko mosusu basali après. Je pense que ya papa Kwedi mpe ezalaka bien, mais je pense, à mon humble avis, ya président Saïsa ezalaki bien. Ya président Gianni, en fait, ya Gianni Fay, tomoni ndenge eleki, euti poto eye, bien que bamakelele ebele, mais bon, pour ne pas dire bravo na équipe oyo baorganize yango, mais esalami quand même, parce que to retrouver ba défaillance côté sécurité na protocole. Il y avait vraiment, en tout cas, bato bazalaki na liberté te, mais na libertinage. Fallait bafranchir bisika nyonso balingi, protocole arespectaki te, bainvité nini fallait bafanda place nini, fallait bazala côté nini. Déjà bazalaki na problème. Mwasi oyo il fallait, en fait, nous sommes africains, ezalaka mwasi nde bafandisaka ye bisika oyo bato nyonso fo baya kopesa mbote, baya koyamba, mais tomonaki bato babandaki koya plus bisika mawa azalaki. Et pourtant, de son vivant, femme légitime ya Gianni na monoko na ye ezalaki Sylvie. Il y avait déjà un problème, il y a protocole, je pense. Il y avait un problème de protocole, bato ebele bazalaki s'orienter vers Mao, mais au fait, aux yeux de la société, tu penses que femme oyo bato bamona qui était idéale aux yeux de la société, bien évidemment, pas forcément à Gianni, n'est-ce pas que c'était Mao? Est-ce que c'est injuste pour la société de privilégier Mao au détriment des autres? Déjà. Ou bien basali choix oyo eza normal? Choix na bango ezalaki basé sur quoi? Parce que kolanda Gianni Fay, de son vivant, mwasi na ye légitime Sylvie. Ntango akufi, mama oyo aboti ye azo reconnaître kaka Sylvie. Mao vient sur une émission pour dire que mobali na ye apekisi ye aya kosala basortie médiatique na nkombo ya Gianni na monoko. Siko ntango bato basorienté vers Mao, déjà c'est un désordre. Mais Mao amibwaki makasi, Mao aleli mingi, Mao aleli lokola veve alelaka mobali. Sylvie alelaki bongo te. Aopermettre ngai nalobaki ezali nde bakino balobaki sans esprit so tobi tokende mwa logique, tokoloba bon, ezali comportement moko abusif. Pourquoi? Parce que déjà ye nde moto alekaki na TV po aloba que mwasi mobali na nga apekisi ngai naya koloba susu nkombo ya Gianni te, oyo eza émission ya suka naye kosala na nkombo ya Gianni. Corps ya Gianni arrive na aéroport, on voit la même personne koloba ma vie, lamuka, mon amour. Alobi mon amour. Eza terme moko eza similaire kaka na mon amour. Alobaki so sapeur na ngai, soki mpe mwana. À part sapeur, alobaki entre mon amour, eza mon amour to mobali na nga. Ah. Ouais, ma vie, lamuka, ça tout le monde peut vérifier. Baluka na vidéo ata na chaîne ya Ivy Pan. Bon, retrouve yango là où elle dit ma vie, lamuka, pendant que une personne qui déclare quand na télévision que mobali na nga apekisi nga naya na nkombo ya Gianni, mais tant corps ya Gianni yango aye quand même, mobali wana atoléré abenga ye ma vie, parce que soki atoléraki te, peut-être kalinga apekisa ye aya na baobsèque te, parce que comprendre que moi ça sali dérapage. Mais c'est sur eza na sur base de quoi mwasi wana ye odéclaré mobali mosusu ma vie, et puis mobali wana permettre ye aya su na baobsèque et puis bayamba ye lokola veuve? Bopermettre nga na bongama, parce que makambo ekoma okoma matata. Alors finalement, soki mpona Mao c'est le cas, qu'en est-il de la brune? Qu'en est-il de la brune? Parce que quand même, il faudrait qu'on reconnaisse, hein, bandeko bolanda biso na bandako, que tina suka, les derniers moments de Gianni Faye sur terre, il a passé ça auprès de la brune. Moi, c'est suka oyo ya lali lali a ronfla tangisi na soye koi na coussin. Ezaki la brune. Ok. Nalingi to fermer nanu page ya Mao. Après to leka na la brune. Donc non, si ça bon côté. Moi je dirais spectacle oyo ya Mao asali, naloba vraiment ya Mao, na moni yango lokola azalaki na besoin ya buzz, azalaki na besoin ya baprojecteur autour d'elle, aprofite na liwa ya ya Gianni pour que baprojecteur ezala likolo na ye, pour que lelo sikoyo tolobela ye na baplateau. Sinon elle allait s'effacer parce que ye na ya Jenny bakabwana, azalaki na droit ya olela lokola mama. Mais Viviane Abiel pa abimaki kutu babota te. Aleli jour sango yaki asali une émission. Bon, bato mosusu ba en fait omoni ba comédien totika ko continuer kolakisa on dirait toza ba ramassis. On dirait bato oyo na société bazali na place te, baye komibwaka sikoyo na théâtre. On doit avoir un comportement. On doit avoir une personnalité. Comportement ya bato ebele na matanga ya Jenny, hein? Balakisi pene on dirait tozalaka mayele te. Comment ça? On dirait tozalaka mayele te. Comment ça? Nazwi exemple ya moto akufi. Boyebi ke adéclara pe mwasi na ye publiquement, mwasi na ye. Na sentiment nini fo nga pe na ya oloba kaka? Est-ce que mpona lelo fo na ya oloba kaka nga pe nazali mwasi na ye? Place nango eza wapi? Soki eza koluka buzz te, place nango eza wapi? Parce que naoluka buzz, yango na ye kolobaki nga mpe nazalaka mwasi na ye. Mais à part ça, akufi na ye déjà. Tozalaki na relation oyo ye mpe atikala kopublier yango te. Bon, tu as la liberté ya koya kolobaki ozalaka mwasi na ye. Mais ça sert à quoi? À part koluka buzz. Ake ye mpe azalaka mwasi ya Gianni. C'est juste pour rien. Donc, nalingai vraiment tout fermer page wana ya Mao Bongo pour dire que azaki na besoin ya sa buzz te pour kalela papa ya bana na ye. Ye azali lokola bato mosusu te bayaki kodéclarer kaka boye nga mpe nazalaka mwasi ya Gianni te. Ye azali mama ya bana ya Gianni, si je ne m'abuse, bana mibale. Donc voilà. Tozongi na sujet à la Brine, là où tu m'as posé la question. Qu'en est-il de la Brine? Moto atie biso nyonso na confusion oyo mwa moke ezali ya Gianni ye moko. Atie biso na confusion oyo e bato ba crédibiliser la Brune. Ezali bato nyonso baye kosala analyse na kombo ya Gianni, disons que bazalaki ba proche ya Gianni. Une personne qui vient à la télé pour dire que Ya Gianni, la Brune abomisi Ya Gianni. Ye moko azolobaki mwasi oyo biso tozo reconnaître ya Gianni ezalaki Sylvie. Mais la Brune abomisi Ya Gianni parce que Ya Gianni akomaki na ba souci. Est-ce que moto akoza na souci ya eloko to ya moto alingi te? Ba analyse ekotisi biso na confusion parce que so nazali na souci ya demeure, c'est que nana considération na ye. Soki asaleli oyo moko boye ekotouche ngai parce que naconsidéraka ye. Moto moko oleka abeleli nga, afingi ngai, nayebi elongi ne te, nayebi ye te, namona ye te, echoquer nga ndenge moko te. Soki tadi oyo nayebi ke tofandaka toliesani moko afingi ngai, ya Jenny akufi na souci parce que la Brune apesaki ye basouci. Mais toconclure nini? Abandaki koconsidérer la Brune. Omoni moto mosusu aye na plateau alobi ya Gianni tobandaki koreprocher ye que soki ozali na besoin ya koassister bana na yo, kozala pembeni ya bana na yo, okozala mpe pa na yo, mais bokaboli garde ya bana. Mais ya Gianni abandaki kozonga na ndako ya la Brune. Biso tobanda kocomprendre ke eza nango kaka mpona bolingo ya la Brune, mais abandaki kocouvrir yango na nsima bana. Mais omoni même moto wana azoluka apesa la Brune faute, on accepte, mais ye quand même moto wana azoluka alakisa bato ke ya Gianni atikala koconsidérer la Brune te. Sikoyo place bato baokota na confusion yango wana, parce que bino mo bolobi ke ya Gianni abanda kozonga na ndako wana mpona la Brune, mais bino mo bolobi ke ya Gianni abanda koconsidérer la Brune te. Ah, toke mpe cas par cas, torégler ka Mao, tosimbi no Sylvie te, toaka na la Brune. Otalaki émission ya Papi Kader? Natalaki. Parti Papi Kader azobeta lisolo ya réalité ya Gianni ntina liwa na ye. Ndenge Papi Kader aexpliquer biso na maloba na ye, Papi Kader alobi ye aza moto asuka oyo asunga ya Gianni. Linga lumi atiela biso yango, atia biso séquence wana, comme ça bandeko mpe bayoka pour que to continue bien. Oyebi, nga azali na choqué koyokaki ya Fai akufai na 14 heures to message ya Fai ebimi 14 heures. Je suis choqué. Ya Faye akufa 11 heures. Ya Faye akufa 11 heures. Mais bato to sango bato bayoka yango 14 heures soki 13 heures. Pourquoi nayebi 11 heures? Mosala ya suka oyo ya Faye asalaki ezali ngam napesaki ye. Oyo asuka banda osala bato banda omoni na ba supermarché. Nga na vie na nga moko bazala na nini na bango ya sécurité société na bango. Na pasa napesi mpe mbote Doris Mosese. Nabenga ye na bivie na ngai ya Faye aza na kayu te. Il faut pese kayu. Abi est-ce que eza problème? Pesa ye numéro na nga abenga nga abenga ya Faye azongeli nga abi omoni mpo na ya Faye naolongola moto moko ka lelo napesi rendez-vous ya lobi alongola moto apesa ya Faye boulot. Ya Faye auti boulot akufaki le 11 le 10 ya Faye asalaki akenda ye boulot akangi magasin ye moto akangi magasin en forme en forme asilisi azongi ntango akomi na ndako monde tomona ba vidéo ya oswana je sais pas si c'était ça ye moto asilisi mais ntango azongi na ndako ayotinda audio ke le lendemain nango lundi faki ake mosala lundi akufaki atindi audio ke lobi nakokoya mosala te mpo banda osala après midi botonga banda oke otika bana après midi ake mosala atindi audio na mosala mais na numéro na ye te na numéro mo boye numéro wana eza ya La Brune deuxième numéro mo ya La Brune. Pourquoi nalobi eza ya La Brune? Tobengaki yango na président Duche La Brune tayamba ye biso atindi audio abilobi akokoya mosala te le même jour na ntango azongi ndako. Après nayebi te na analyse nanga nde baobimisa video wana bando aswana retour na ye nde baswanaki nde azwaki problème moko je sais pas. Lundi azali na rendez-vous na 10 heures na mosala na bureau na bango po efalaki bafuta bango. Avant bafuta bamemaka ba heures bacalcule na bureau ba heures oyo société eza nango na oyo okomaki. Lundi azalaki nango aleki bureau après bureau fo akende sikoyo mosala. Bato ya bureau moto il faut remplacer na moto ya bureau abandi obenga ya Faye numéro eleka te. Batali ba message na audio mo wana moto mo abi atinda audio mo bo abaki akokoya te azobela. Babi mais faut tobenga ye toyeba mpe santé so eza ndenge to po to remplacer mutu na moto oyo alinga remplacer na après midi. Babengi ya Faye na 10 heures baoswana na La Brune 10 heures 10 heures ya lundi baoswana na La Brune. Lundi yango nde lundi oyo akufaki. Oyo akufaki na 10 heures ya Faye bando oswana na La Brune. Moto wana azoloba vie mère tika vie calme ko. La Brune alobi eza nga te eza bazuwa na ye moko. Comprendre? Moto wana ayokata na 10 heures akati téléphone ayobenga ba 11 heures du matin le même jour ba 11 heures wana après 10 heures 11 heures abengi. La Brune ayambi téléphone mais aosola na ba pompier. Ba pompier batuni so amelaki sini. La Brune abi ayebi te. Après ba pompier na 11 heures babi c'est trop tard il est déjà mort. Na moto wana oyo abengaki nde ayoki nde ba pompier baoloba. Na 11 heures. Surtout bito sa analyse. Ya bato basali émission na bato ya quartier balobaki bamonaki ba pompier liboso na 11 heures. Donc c'est que ba pompier bayaki wana bayebaki déjà ki akufi nde bayebisaki abenga voiture oyo ememaka ebembe. Pourquoi alobaki te ba heure wana? Pesa ye message wana te. Na idée na nga ntango amona ye moto akufi bongo nde esalaki abimaki après yo zonga asala neti ki azalaki te fa akufi na nsima na ye. Point d'interrogation. Papi Kader alobi malobo toyoki bandeko bolanda biso abi ya Jani azwi mosala oyo asungaki azwa. Ya Gianni akomi kosala. Ya Gianni ake mosala le 10 mars. Asilisi mosala, azalaki moto aclôturaki journée na bureau. Azongi ndako na 20 heures, akomi message, alobi akoka koya mosala te le jour suivant. Tokomi le jour suivant na 10 heures, moto abengi ya Gianni na téléphone, aoki ya Gianni na la Brune koswana ya kosakana te. Ya Gianni na la Brune baswani, baswani au point où moto wana alobi na la Brune, boni boye ko la Brune, tika vieux Fay kimia ko. Na banza boyoki maloba ya Papi Kader. La Brune a répondre ya lobi eza nango ye moko na bazuwa na ye. Et na 11 heures a décidé à lancer appel à rappeler. Ayoki la Brune osola na bato baya kotala ya Gianni na ndako. Batuni la Brune amelaka kisi nini? La Brune alobi ayebi te. Et bato wana balobi c'est déjà trop tard, il est déjà parti. Papi Kader alobi en kamwa. Ndenge nini balobi ka ya Gianni akufa na 14 heures pendant que ya Gianni akufa na 11 heures banda après appel wana. Mpo na ye la Brune atikaki corps ya Gianni abimi mpo ya kozonga kosa que babengaki ya kobenga azalaki te. Sikoyo discussion baza koswana au point où ya Gianni alobi, oyo la Brune alobaka eza bazuwa ya Gianni. Akosala zuwa mpo relation wana ezalaki kaka to eza kaka bana. La réponse est claire. Je pense que pour moto asala zuwa, il faut azala na considération moko ya moto wana. Et en plus, tozokoka kos'en tenir te na bato nyonso baloba bazalaki proche ya Gianni. Et pourtant so olandi maloba ya kombo ndeko yango nani, Prince. Abanda kosala mpe théâtre, je crois que ye moto atravaille, azwa ya Gianni ando osala pa na ye. Alobi ya Gianni abanda oyebisa ke bacomédien nyonso basolisaka nga lisusu te. Mpo nazongi na ndako ya la Brune. Ntango azongi na ndako ya la Brune, asali 5 mois après akufi. Bacomédien nyonso oyo banda osolisa ye te, oyo ya Gianni ando alobaki baza bayuma, Papi Kader azalaki na liste wana te. Parce que apparemment après liwa ya Gianni, moto nyonso azalaki na ya Gianni, moto nyonso atravaillaki na ya Gianni, moto nyonso abanda koconseiller mpo na la Brune, moto nyonso akangisaki ye ennemi. Finalement baolinga, en fait la vraie version, la Brune ayebi. Nafandi na plateau oyo mpona défendre la Brune te. Mais je pense que nyonso bazo attribuer eza ya solo te. Nyonso bazo attribuer ye limite ya responsabilité neza. Limite ya responsabilité ya la Brune ezali, en fait la Brune aza victime ya basortie médiatique na ye. Soki le problème eza na ndako na ye, eke bato ya internet bazwi ya ye à réagir. Bato bazotala la Brune na basortie médiatique na ye, mais bazotala vraie version ya makambo oyo banda oleka na kati ya ndako te. Na kati ya ndako, la Brune aza ba réalité oyo anda ovivre. Parce que vous savez qu'il y a une vidéo oyo la Brune atelemi, ya Gianni olobaki mwasi na nga légitime eza Sylvie. La Brune azali wana. La Brune atelemi, ya Gianni oloba na vidéo que mwasi na ngai eza Sylvie. Ye na la Brune babandaki déjà kobota. Toboyi te mobali akozala polygame. Mais du fait que oza na mwasi mosusu pembeni oyo bozobota mpe, mais yo ozolobaki mwasi na ngai ezali motu tel. Mais mpo nini la Brune acontinue kobota na Gianni soki Gianni abandaka koassume mariage na ye? Soki la Brune azalaki fanatique ya Gianni, ya ça aussi eza mwasi mosusu andimi yo. Donc c'est que bako akoma kosala ye na public ezalaki bakohumilie mpona bapasi ya bandaki koyokisa, ezalaki une manière ya kose venger. Ça dépend. Mpo nga nazali fanatique na yo, na kraka yo, nalinga yo, sikoyo yo ozolakisa nga ke yo assuma mwasi na yo, c'était une manière de se venger. Eza mpe ras-le-bol ya moto oyo onyokoli, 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 amoni ke il faut na se venger. Soit la Brune à cause na position ya mwasi oyo amoni ke mobali oyo anyokola bambasi, donc ngai il faut vraiment na meme tina suka, surtout j'ai son point faible. Bana. Son point faible eza bana. Déjà kotala ya Gianni aza caractère ya mibali oyo balingaka vraiment bana bango. Alingaka vraiment bana na ye. Parce que la Brune atali ke point faible ne yango wana. Abandi ko exploiter point faible na ye pour que atia ya Gianni à genoux. Peut-être qu'elle s'attendait que ko meme na liwa. Moi, je dis que la Brune azali victime ya sortie médiatique na ye. À chaque fois qu'il y avait un problème chez lui, so ba ba ye ba memi yango na média, azaki na attitude mote ya mwasi oyo azolakisa bato ke nana posa ozongisa kimia. Azolinga alakisa bato naza mwasi oyo botie totie. Boye bosali likambo nga mpe na koagir. Et jouer sco en de faveur na ye. Or ntango aye kolela ya Gianni, heure ba empêché ye, akomi siko lokwa na position ya victime. Akomi lokwa na position ya victime. Or, ou peut-être conscience ezongaki, parce que so toyoki explication ya liwa ya ndenge ya Gianni akufeli, so toyoki mpe version de fait ya Labrine, mwa mbilinga mbilinga mo eza na kati wana. Mbilinga mbilinga ezali, mais vraie version, soki Labrine ya Gianni akufeli na ndako ya Labrine, na présence ya Labrine, Labrine ayebi lolenge ya Gianni akufelaki. Mais to exclure te, ezali première fois te ya Gianni asala crise kaka na ndako ya Labrine. Soki akomaki kosala bazuwa, seke Labrine nta occasion nango te. Ya Gianni azalaki libre ya olobaki nalingi su Labrine te. Comme mpe Labrine azalaki mpe libre oloba nalingi na ngai su kobota na Gianni te, ma continue kobota na moto azali koassume mwasi. Sikoyo faute, en fait, faute eza ya nani? Yango nde motuna. Tala, oyebi, yango nde vraiment motuna na biso. Coach, oyebi ke bino bana basi bozalaka des fois na concept moko, il faut nabota na mwasi moko e na mobali moko. Ozwi mpena bacaprice na ye, otieke mobali oyo peut-être tokomi na point tovanda susu te, mais nabota bana na nga nyonso na papa moko. Peut-être la Brune pas komai na niveau wana, bon, tobota na ya Gianni, après na ota nzela nanga mosusu. Peut-être nalobi te ke eza bongo, peut-être akomai na idée ke nabota na ye kaka, après na ota nzela nanga mosusu. Mais bato batieke peut-être la Brune azali kaka na bolingo ya Gianni. Ye la Brune na ya Gianni bayebi makambo banda osolola na 2 heures, 3 heures du matin, oyo Papi Kader azalaki te, oyo Kinal azalaki te. Et puis Kinal ndenge aza wana, bandeko nyonso baoloba en faveur ya Gianni, motu moko te akowangana au fond de lui so batelemi ye na ye moko, alobaki atikaki oloba mabe ya Gianni te, atikaki kose plaindre te mpona comportement ya Gianni face à la Brune. Bazali baa mpe na biloko babandaki koreproche ya Gianni, mais lokola moyibi eza ye, fo totyaka ye moyibi. Lokola opinion ekomona mabe soki tolingi tolakisaki la Brune azalaki mpe mwa bien, il faut tokende kaka na ndenge opinion azozela baavis na biso. Alors eza souffrant te, eza souffrant te. Ya Gianni azalaki moto aboti na basi 12, biso mpe peut-être toboti na basi moko, mibale, misato, toyebi baréalité. Ntango etadino aboti te. Ntango na otambola na oloba te ke basi wana nyonso baza mabe. Bato bazoya koprétendre kodéfendre ya Gianni, baoloba la Brune asala nyonso pour ke apimela ya Gianni mokanda. Ya Gianni ye moko de son vivant aolobaki azalaki na mokanda, eloko esaliki aperdre mokanda ezaki ndoki ya Mao. Qui dit vrai? Mokanda oyo ya Gianni azwaki yango na nsima ya nani? Soki azwaki yango na nsima ya la Brune te, nini oyo asalaki pour que amaintenir kozala na mokanda wana to akotisa retour, babani recours, recours pour que bazongisela ye mokanda na ye? Pourquoi il faut mettre sur la tête de la Brune makambo nyonso? Moi, je pense que c'est l'irresponsabilité. Sikoyo bato baza baresponsable, faut bamipointe mpe mosapi bango mo bayebake faiblesse na biso ezalaki place boye, parce que la Brune atikalaki kolakisa ya Gianni monduki te mpona koloba que ya Gianni il faut azelaka mokanda na nsima na ye. Ya Gianni avait cette liberté. Eza na bato baza kaka na poto, aboti na mwasi, bana mpe 5, amoni ke esimba te, ase retire, asali nzela mosusu. José de Londres. Par exemple. Par exemple. Aboti na mwasi na ye bana mibale, bascandale ebandi, scandale, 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 via ndima babotola ye mokanda. Balobi ya Gabi mpe, Gabi oyo ya théâtre ya groupe évangéliste, ye mpe asali crise cardiaque kaka lokola ya Gianni. Ye mpe aza vraiment na état moko très critique, bacomédien batiki ye na poto na état moko somo. Ye mpe kaka makambo kaka ya baneti kaka balabrune yango kaka. Il est temps kasi barécupérer. Toyebi ke basalaka mpe ba coménage, babengango nini? Cohabitation. Cohabitation. Heure yango bandeko oyo bamoni ke ndeko na biso aza en danger, barécupérer mpo tokóma na situation ya Janita, après baluka kopointe mwasi wana du doigt, parce que mwasi wana aoblige ye te, aimpose ye te, atie monduki te. Heure yango barécupérer ye, parce que bandeko nyonso tokoganga, tolobaki na ya Jani alongwa kuna. Bapropose ya Jani place ofanda, so bapropose ya Jani place ofanda epa na bango, eke aboyaki. Wana ekomi faute na ye moko. Mais est ce que baproposaki ye? Nani aproposaki ya Jani ya kofanda epa na ngai? Nani aproposaki ya Jani: bon, loko oza na badifficulté, ya kofanda epa na ngai? Soki baproposaki ye et que aboyi, tolongola faute epa la Brune, tolongola faute epa la Brune, parce que moto oyo andimi azala victime ye moko. Bapesa mowei faute te, mais tozoloba pour que bandeko batikali après bazwa yango loko exemple. Moto andimi azala victime ye, parce que kozala victime, c'est un choix. C'est un choix. Sikoyo basokoli Sylvie na matanga. Tozonga na la Brune. Basokoli Sylvie na matanga oyo après 16 ans Jani atikali na Kinshasa. Basali même cérémonie ya veuvage, balongoli ye na alliance, basali en tout cas nyonso wana mpo balatisaki, bazengaki mpe ya lokola veuve. Sikoyo, tu penses que Sylvie le méritait? Mais c'est incontestable, eza indiscutable. Mobali na bomoi abanda oreconnaître ye, mama na ye. Bokilo. Mama Bokilo abanda oreconnaître Sylvie. So, moto escandalisé eza moto oyo aza na besoin kaka baluka faute na ndenge. Mais mokili elobi asi abandaki kotambola tambola, akotaki mwa bandako ya mabala mwa mingi. Akoti ya bandako ya mabala mwa mingi, mais mobali akontinue kolobaka mwasi na ye wana. Et puis moto atieki akoti ya bandako ya mabala mwa mingi, faut aya na bapreuve, parce que mobali abandaki. Jour ya liboso oyo Jani akufaki, alelene mpe makasi te, aleleka lokola motu nyonso azoleka na quartier mo amoni ah, akufi tonton, nalekaka, akufi, ah mawe. Ah, mais peut-être que Sylvie azani mpe moto apesi te, bato bazali na. Ah, donc mawa aleli makasi bongo eza buzz? Nani? Mawa. Ye mawa ndo sa buzz. Ya solo. Ye mawa ndo sa buzz. Au début, moi, j'avais écrit en elle, elle a le droit de pleurer mobali na ye. Mais après, ye moko soit yo déclaré makambo mosusu, après bandi okwea na aéroport. Ah, eza pesi. Puis apréparé ye kola na ye, so otali bien elamba pembe, azali na kola na ye, ayebaki kosala nde makambo wana. Bon, kolinga Jani. Bien, nde olinga toyokele nde mawa. Yango na oloba kasi te, mawa wana eza buzz te, po tobanda oloba na baplateau boye ya mawa akweyaki, aleli, asali boye. Nde mokili mombe etelemeli, esa ndeni? Etelemeli ndeni na comprendre. Bato nyonso babimema okolela boye, eza ndenge nini mpenza? Aleli mpe kayemo te, Maxi azolela mpe koleka mawa. En tout cas, Maxi, tokoya. Maxi mpena tozoya. Donc mpo na yo, Sylvie azomérite basala nyonso basali mpo na ye? Mobali abanda oreconnaître ye, babokilo babanda oreconnaître ye. Donc ya Jani aza na makambo wana, osola na mama na bango, parce que biso nyonso toyebi mama aza confidente na ya bana mibali na ya bana basi. Bapère kutu ezalaka mwa nini, mais mama vraiment, so mama alobi ke mwana ye mo adéclaraki bongo, et que mama aye koconfirme makambo mwana na adéclaraki. Bato baza scandalisé eza bato baza na besoin tozalaka na maloba par rapport à sujet yango. Sinon eza débat te, parce que mobali abanda oreconnaître ye, areconnaître ye ti pembeni ya la Brune. Asala émission mo ya Jeni, aza na émission mo asala ye na Noli, abi nga naza marié na Kinshasa, na alliance, naza marié na Kinshasa. Mwasi oyo abanda olobela wana nde Sylvite. Aza na émission moko asala suna ndeko mwa mwasi, je crois kombo eya, aodéclaré clair: mwasi na nga eza Sylvie. Wana aza na la Brune déjà mpe aboti na Mao. Alobi nga nde na boye, so babotoli nga mokanda, eza mpona kindoki ya Mao, mwasi na nga eza Sylvie. Mais wana azobota déjà na la Brune, parce que bato baza scandalisé mpo basali cérémonie epa Sylvie, intention eza nini? En tout cas, bato baza scandalisé, intention eza nini nde question toujours se poser. On continue de renchérir dans cette émission. Je pense que comme là-bas c'est le grand déballage, ah pene photo benga ngo bara problème pour ah on makambo ko bandoza traiter mo ebele, surtout quand to kumana stylo na papier, awa eza moi terrible. On va prendre, voilà, so nazali tadine na ganga comme makasi, voilà. Peut-être surtout qu'ils savent parce que eh problème nini noko agangi boye. J'espère que vous avez suivi Tap Tap Sand, hein, le moyen le plus sûr et fiable pour envoyer de l'argent. Le code promo demeure Famille Libota. Nde toyebisi bino, il faut tozongisa ba panneau ya maman Bellevue. To prolongeant pour le mois prochain encore. Sylvie a mérité. Mais sikoyo la brune oyo azali ntina suka to ya Gianni okata motema. Tu penses qu'il fallait pas famille mpe considérer ye, sokola ye? La brune, bapeselaki ye, en fait, cérémonie wana eza purement africain. Donc mpo basala yango, c'est que bapeselaki yo masanga, bapeselaki yo boye, bapeselaki yo boye, bapeselaki yo boye. La brune, bapeselaki ye te, bien que baindice nyonso ezolakisaki ya Gianni abanda olinga la brune, abanda olingi vraiment. Mais seulement soki na opesa point de vue na ngai par rapport à relation na bango, on dirait abanda considérer la brune lokola un terrain conquis, que ata na reconnaître nanga Sylvie, ata nasali boye, elle est conquise en fait. Aza na mote ya koloba. La brune. Mais la brune mpo banda obengana bengana te. La brune aza na droit ya cérémonie wana te, parce que le mariage ezalaka mariage coutumier. La brune aleka wana te. Aleka wana te. Cérémonie wana, mpo basala oseke babwaki kini masanga, après baye kolongola mokuya. Mais déjà, l'État ezo estimé que soki mwasi na mobali basali mwa un bon bout de temps sous un même toit, baconsidérer le roi mwasi na mobali te. Ah, baza considéré le roi mwasi na mobali, mais l'État ase référaka mpe na mariage coutumier te. Kuna epezaka koleka te. Ntango boye na civil, bakotuna nani azwaki dot. Epa na biso baafricain, nani Donc azwaki la dot? Brune côté kuna aza na besoin oza inquiète te. Te, la brune aza na besoin oza inquiète te. La brune azalaki bolingo ya Gianni, mais ya Gianni azalaki marié légalement na mwasi mosusu oyo ezali Sylvie. Sikoyo Maxi Bondo ye, toclasse ye wapi? Aza veuve cachée, likango ya kobatama ya ndenge akati, mpo Maxi Bondo ye mpe aleli koleka, aleki mao. Oyebi ke so toclasse na baveuve oyo mpe bamikati, Maxi Bondo aza numéro 1, numéro 2 Mao. Bon, moi, mpo Mao so bopekisaki ete biloko alingi asala na cimetière civil, alingi akoka te. Eh, bon. Biloko alingi asala na veillée, bolingi bokoka te. Moi, je pense que Maxi, soit asalaki bongo pour une première, à comprendre que eza buzz, parce que so otali bavideo wana ebanda okota mpe na chaîne na ye, elamusi mpe chaîne na ye. Soit asalaki yango pour une fois, amoni ke oh, makambo yango epesi na chaîne, ale après acontinue yango, ezwi alire wana, parce que acomprendre ke azotalama. Parce que namonaki ye elobi na matanga, ntango baobelela Maxi yo nde star et consort, abanda olela te, abanda oseka, abanda bien na parking, abanda kondire bien, aoseka wana, bacaméra ezalaki te. Ntango bato baobela Maxi, Maxi, abanda koseka mpe na anda oyoka bien. Peut-être ke amonaki ke bon, na profite na nga mpe na bezo nazonga na actualité. Peut-être mpe ke ezalaki sincère. Mais soki ezalaki sincère, quel est le degré ya relation ya Maxi na ya Gianni mpo Maxi alela bongo? Parce que botuni bamao bwana mibali te, boolela boye bosiko Maxi. Yango na bit, quel est le degré ya relation ya Gianni na Maxi mpo kalela bongo? Mais so na obi nakende na baconclusion na nga, en tout cas vevo aza caché, asala mpe baspectacle bongo te. Veuve caché akosala baspectacle bongo te. Eza aprofite ne kaka na buzz, aprofite na actualité. Donc baleli ya Gianni ya solo te quoi, biso okanisa baolele ya solo. Eza bamosusu baleli ya solo te, eza bamosusu baprofite na visibilité. Bacomédien bapa bajou baacteur mpenza. Eza bato mosusu ebele baprofite na visibilité, eza ebele baprofite. Bon, nale na cope moko na Kini, na profite kaka ebimaka lokwa na ye matanga ya Gianni, nasala mpe makambo na nga mosusu. Déjà baza na spectacle moko. Na nini ya kombo eloko? Baza na spectacle. Chez Ntemba. Chez Temba bapréparaki yango quand baimprovise yango ntango baya peut-être, mais je ne pense pas. Comment est-ce qu'à l'unanimité bango tout baa na spectacle moko? Je ne pense pas. Sikoyo oyebi makambo oyo mpenza osalaki nga na réfléchir mpo ah, Maxi, nga ndenge napoze no question moko. Soki kolela ya Maxi, bato na commentaire, so oke na bacommentaire epa Maxi: "En tout cas Maxi, merci beaucoup mpona loyauté, merci beaucoup Maxi, yo ndo leli ya Gianni kolela ya solo. En tout cas kolela ya Maxi ozomona ezowuta na motema." Babosani aza actrice professionnelle, même na film alelaka ondie ezowuta na motema. Maxi mpenza olakisi ke yo nde olingaki ya Gianni. Il y a des commentaires qui sont allés plus loin. Babi Maxi Faya Djani abala na tayo. La brune abomisi ya Djani. Mais ntango Mao oyo aboti ni mwana. Bon Maxi kuta ata sango likangu te Viviane nde toyebi. Mais po ntango Maxi nani Mao oyo aboti ni mwana. Aleli amikati babi te. Yo kolela pe tata mwana no bongo te. Mutu bokabolani kala. Ndeni kolela ya moninga eza normal. Te na bakolela nyonso wana kolela normal nakolela bango mibale. Banormalise babi ya Maxi eza ya vrai ya camarade ya solo, mais ya Mao babi eza normal te, pourtant babotini mwana te. Bato bakokumbama na bango, bato bakosemporte. Omoni na molili na angle oyo nga naza eza na libanga, yo oyebi ligorodo. Okomi na trois personnes babiki oyo ligorodo te, nga na omona te oyo eza libanga, mais la majorité vraiment babiki ligorodo. Bon, tondimaki ya ligorodo, soit tondimaki esingo eza nyoka, tochange nzela. Donc bato bamoni Maxi aleli ya solo, mais nga na observation na ngai, je trouve que soki azalaki likangu kashi akoalela bongo te. Moi je me dis que Maxi a profité na buzz. Po aluka koexiste, kobriller. A briller. Peut-être que nde baolobaki azalaki mwasi ya Jani, je ne pense pas. Coup ya liboso ezalaki bien, peut-être que ezalaki naturel, mais epesi makambo. Bachaîne mosusu esali yango ba 100K, ye mo mpe na chaîne na ye ekotaki. Amoni ke oh, kopa yango eke bien, nalamusa chaîne na nga ti Maxi ya mobola te. Maxi aza na bamoyen, aza na bamoyen ebele, akabela bacomédien lar, asoutenir bacomédien ebele, asoutenir bato ebele. Maxi badépense ya ba 2000 3000 balles tomonaka asala yango facilement. Donc osomba billet koya mpo ka continuer eloko moko ezofaire nourrir chaîne na ye, ekodéranger epena te. Parce que bando filmer na avion, télé réalité. Mais je te dis yaya aprofite nde na base. Bato batika bango calculer trop azalaki likango ya Jani, likango kasha olela bongo te. Aolela bongo te. Et puis na talent ya Maxi, na niveau azali, aolela bongo te. Aprofite na ye na buzz na vent wana, eloko yango loko epesaki déjà makambo. Bon, na continue nango yango nazolinga yango naoyebisa bacomédien tosala bafilme. So tosali bafilme epermettre biso tozala plus visible na baœuvre na biso ke na baspectacle ya bongo. Mawa azalaki na droit ya kolela. Sikoyo Maxi yango aye Kinshasa, bacomédien baye Kinshasa, matanga yango mpe elelami ndenge elelami, bato mpe babuzz mpe basali babuzz, bato bapolémique mpe basali polémique. Mais bato ya poto oyo baye olela Jani, baningano bauti poto oyo baye, yo omoni bango ndeni? Est ce que omoni ke basali démarche wana en tant que de vrai ami, to basali pour que tomona ke baaccompagne matanga Jani? Bon, so tolobi tolanda badire na bango, balobiki baye parce que baanalyse esalamaki ebele oyo eobligeaki bango, il faut baya na enveloppe na bango na maboko pour que baremettre. Oyo balobaki ke balia mbongo. Mpo balobi ke baliaki. Bameli mbongo, voilà. Il y a une possibilité. Bane baloba bato baloba oyo bafingi ya poto to bafingi ya Kini? Non, ezalaki bafingi na ya poto na ya Kini. Ok. Parce que déjà lelo kaka bafingi ya poto déjà babandi kofinga, babandi kofinga bango que bakundi Jani na tapote, na tapote. Donc ça veut dire que bango baobenga yango tapote, ça veut dire que botapote mama Denise aye acontribuer, botapote Choisi Matata aye acontribuer. Donc babi tokundi Jani na tapote, biso bacomédien bazalaki na moyen okunda te. Peut-être baye pour que base laver. Eza na baoyo mpe baaccompagner sincèrement, aye vraiment ka mpona matanga. Peut-être que baprofite mpe basala baaffaire na bango mosusu. Bon, na profite kaka na voyage pour que naya nasala baaffaire na nga mosusu. Eza na mosusu mpe, eza na bamisusu mpe baprofite, babanda télé réalité na bango banda na poto, bayeba ya aussi sango na Kini eza pena complète baépisode vraiment ekoka ya série yango babandaki, parce que nyonso te nde bayolela ya solo. Parce que bato base plaindre na Mathieu vu ezalaki na matanga na bato ya poto, eh? Yango comportement ya mabe oyo bato ebele baaffiche oyo esali. Batamboli na baagent ya sécurité, batamboli na orgueil. Bamosusu bamituni me neti ye akenda poto azalaki na succès teke na Kinshasa bakolanda ye na nsima, me ndeni ye epai na mwa bato balandaki ye na nsima, basimbisi bato batelefone, basali mpena makambo wana matanga yango. Je pense que kotambola na baagent ya sécurité, toko reproche bango te. Bato mosusu baza so afai na poto, awumeli, akomomona Kinshasa nde ayokaka bakuluna na Molière, ayoki yango na. Na quel Kinshasa film d'horreur. Lokola Kinshasa film d'horreur. Akomi na besoin azala na sécurité. Wana na reproche bango te. Mais ba m'as-tu vu ezalaki ebele. Ezalaki vraiment ebele. Yango na oloba eza na bato baye ba accompagner vraiment corps. Mais eza na bato oyo bamonaki na profiter na buzz oyo. Mais c'est ce qui n'est pas bien. Mais olakisa ba comédien Kinshasa ke bango nde bauti poto na C'est le côté sombre. Ouais. Naboyi ndenge olobi bongo, naboyi tokole yango na Anse Luzolo, parce que nayoki ye na restaurant aoloba bato baza ba diaspora te, oyo baza ba semi diaspora, donc bafanda na ba diaspora te. Bon, nga azwi yango na angle ya comédie. Tala nde koblage na ye. Yango nabi nga nazwi yango na angle ya blague, nazwi yango na angle ya comédie. Mais eza na ebele vraiment. Bayaki na état d'esprit wana. Bayaki na état d'esprit wana. Très bien. Jusqu'à aller lancer des filles, bon, so comédien moi poto akufi bino pe boya na poto, ça devient un peu compliqué. À moins que ça blague. Mais ceux qui ça ba profiter na sa blague pour misela. Ouais, mais moi vérité moi boy. Moi vérité moi boy, c'est très compliqué. Ba ki au défier mutu te. Parce que tant on peut ba komi na kin ba moni pe que ça ba comédien ba na succès. Ya ba comédien ba na succès. Ba na stabilité puis ba pe bien pour ezaki likambo na parking. Donc surtout tozwaka exemple neti ya Jérémie, tango ayaki na bato ba caméra ye vraiment pembeni na ye parce que Jérémie ayaki. Donc ba comprendre que na kin pe ba comédien baza stable, bazali, baza pe na public, bazali public oyo pe ba omona ke biso tozela nanu balanda pe ba comédien wana. Donc voilà. En tout cas, succès eza nango, makambo ezali. Mais ba comédien misusu babi boye kolela Gianni te, boye kolakisaka bino boya bana poto. Mondi ya ba. Ba comédien poto oyo babaki bameli mbongo, basangani lelo bake na famille ya Gianni. Bake otika mwa moke oyo balaki nango. Basali répartition ya mbongo. Balobi Sylvie en tant que veuve azwi kaka $300. Ba comédien bapesaki ye 500. Mama alobi te, mama bokilo, abi bokabola katikati bopesi kaka 300. To bandima wana. Bon, je ne sais pas, baroza pe na ba problème na bango interne. Mère à cause appel liboso ba 16 ans zelaka Gianni. Mère à cause appel liboso 300 veuve osana woni. Mère à cause appel liboso ba caméra a falloir reconnaître Sylvie, mais au fond peut-être elle a peine ba problème na yo à reprocher à Sylvie par rapport à makambo ebele oyo bato bazo énumérer ke akota kota kota pe mabala, maître cause mère cause appel moi revanche na ye. Et wana côté moko, côté mosusu yali ba comédien ba pesi o ba koki nango. Wana pe za mbongo ba comédien ya diaspora. Ba comédien jusque là qui chasse nano espèce lo. Non espèce te. Ba pesi c'est ça aussi le problème. Ba pesi oyo ba koki nango. Il faut qu'on reconnaître geste basali. Demain nyangi yo zaki na poto ibi malili ya poto. Pona ozwa 20 €, 10 € na poto eza facilité. Na côté wana vraiment en tout cas faut reconnaître geste basali. So ba pesi 300, donc c'est que 300 wana eza na kati ya ba 10 10 10 10 ya ndeko moko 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 na malili ya poto o azwaki eza pe obligation te parce que nanu basala yango pe na comédien moko te. Ke ba comédien na poto basangisi mbongo première fois basali yango epa Gianni. Basuki kaka na ye te. Bapesi bana par mois na $500. $500. 500 fois 11 epesi biso vous permettre combien? 500 500 euros kasite. Fois 11 enfants. Fois 11 esali 5500. To compter kaka, nga calcul mental eboma nga pardon. 5500. Fois 11 égale 5500. 5500. 5500 bapesi bana. Okanisi que 500 wana eza amplement suffisant pour na ba classe oyo mosusu mwana wa mosusu otanga na école ya Minerval 500 déjà, Minerval 700 année mobimba. Donc na kolia na kolata bana ngo bosana ngo. Restaurant kombo nango ezalaka nini? Azalaka pe concurrent ya McDo boye. RTBF nini? Bosani kombo ya McDo. Chiffre wana so bato baluki yango, vie yango akoma pe milliardaire boye. Ebandela chiffre d'affaires na ye ezalaka $500. Te, $500 te. Ezalaka $111, je crois. Restaurant KFC. KFC, ok. KFC. Chiffre d'affaires na ye ezalaka 500 et 110, $111. Parce que bango bazwi 500 €. N'importe quand, $111 ezali ebele, bolelo. Ovanda na biso na Kinshasa te. Nafanda na Tozo Kinshasa. dépenser combien na journée? C'est bon. Neti boye toye na bino banda tongo tolie deux fois kutu nde toza bandako. Komela mai, batransport, tout ça, badéplacement nde boza boye, botambola na tadi, akoka kotia carburant te mpo clima motuka nisa, il faut botiele carburant. Sikoyo bango, il faut basala cop oyo te, faire dépenser bango nde biso todépenser 500 €. Ezali ba 20 basa mapa, basa mapa moko so opesi Bateka mapa. So opesi mina, mais akobanda wana te, akobanda wana ezalaki obligation te, bakabeli yo. Donc bana wana, soki baestime ke papa akufaki, il faut tobanda nano osomba bilamba mpona olakisaki tozwaki mbongo wana. Place différence ekomi wana, place bisika problème ezali. 500 €, moto azwi yango, ye akokabela, abanda koluka te. Fo aza na iPhone lokwa ya yo, abanda koluka Android oyo te, parce que même 500 € wana na Dubai déjà, iPhone combien? XR na Dubai eza 165 $. XR, donc so asombi yango 3, abandi déjà koteka. So ateki yango awa 210 $, imagine. Siko est ce que lelo na bana batikeli 500 $ boye, mpo toyebi kutu so mpo bacomédien bayebi bakotize te, mpo mama Denise apesaki mbongo matanga. Sikoyo donc déjà bila mosusu baa na enveloppe te oyo baopesa bana. Totikala kaka na ba 500 € oyo, même si ate ekomi na 1000. Biso oyokaki sango ya badadi, badati dikambala, bana yaya dadi, ndenge nini bazwaka bango en charge, babellevue basoutenir bango. Mais tala monnaie de 5 jours bafuta Bellevue na humiliation, na scandale na réseaux sociaux. Ntango toza kokota jour ya enterrement, tokutanaki na Andi na entrée. Bato bamoni kaka Andi pembeni ya Bellevue, na bacommentaire déjà: "Bellevue, yo koko osunga kaka mwana moko te ya Jani. Soki ongo osunga Andi, fo sunga mpe bamisusu." Bamosusu kuna na commentaire: "Bellevue, s'il te plaît, sunga Andi wana akoka kosilisa classe." Pendant aza na mama, aza na makasi ya kolela, seke akoza mpe na makasi ya koluka. Sikoyo 500 wana oyo batikeli bango, est ce que lelo na makambo oyo dati asali, bato bazali so na motema ya kosunga mwana orphelin moko boye? Bon, moi je pense que to se référer na dati te, pas exemple ya mabe. Aza exemple ya mabe. Aza mwana nini ya comédien oyo basunga akoma reconnaissant? Aza, kasi ye aza exemple ya mabe ti oyo aza. Nga na loba eza mal, mpasi ya lino oyo eza na société, parce que dati devait être reconnaissante na mosala nyonso oyo Bellevue asala ye mpona bandeko na ye, na famille na bango, parce que abandaki kotémoigner bien. Soki mwa bamécontentement ezalaki, fallait exprimer yango na ndenge mosusu. Bacomédien basundola bana ya Jani te mpona Andi. Et je pense que mpona bato balobiki kosunga kaka Andi te, sunga bana baza ebele mpona bango. Na oloba, est ce que il fallait bamona Bellevue pembeni ya ta ya mwana moko ya Jani te pour que batia commentaire wana te? Et puis bato baos'attendre ke Bellevue, ndenge atelemi na Andi, forcément il faut asunga ye. Donc ezali place oyo bango baopesa Bellevue. Et moi je dirais bravo, bravo Bellevue Kandi, parce que bato bayebi ke so os'affiche na motu, eza pour que osunga. Mais bango nde bafingaki ye mpo na datite. En fait, eza bato baokanisa makambo mosusu, me baoloba makambo mosusu. Donc ye mpena aza, omoni monoko na ye na cerveau ne baa na incohérence. Mpo nini basengi Sila te asunga bana ya Jani, baosenga Bellevue? Mpo nini oyo basala émission te, basenga Sila asunga motu boye, basengaka Bellevue? Parce que bayebi ke Sila akendaka na sens wana te, c'est simple. Akaba te. Bon, kokaba te, c'est trop dur, mais bayebi ye te ke na kati ya makambo wana, bayebi te ke Sila asungaka bato, bayebi te ke Sila assistaka bato na matanga, bayebi te ke d'ailleurs kuta ayaka matanga ya Gabi, parce que akamwa ke Bellevue aya na veillée mortuaire. Allez, 2 jours après aluki ase rattrapé. Et puis bayebi que, en fait, bao reconnaître leadership epa Bellevue. Ça c'est clair. Bayebi ke leader ya makambo oyo ya théâtre yo wana, totia Sila po toforce ye. Surtout que le leader, on ne le crée pas, le leader se crée. Raison aza leader, parce que ye nde amicréé. Et donc Sila baforçaka ye. Donc eza mpasi babanda otya ye, babanda oraisonne ke akosunga motu, aosala yango te. Elle pense à elle, elle pense na badélire na ye, elle pense, voilà. En tout cas. Aza nde kaka interprète, aza mieux na kointerpréter rôle mpo asala yango bien. Soki ajoue, ajoua bien, mais makambo mosusu etikali boolukela ye ke aassistaka bato, akomaka bascénario, asalaka boye, c'est pas son truc. En tout cas, bana Gianni batikali, bandeko boleli makasi, boyoki mawa, bokanisa mpe po ntango bazalaka kofinga Gianni, bazo kohumilie oyo ezofaire partie na bapasi oyo econtribua na kosalisa ba AVC. Bozalaka na balive wana, bobengaka, bocontribuaka, bofingaka ye, boréussisaki kocréer blessure oyo lelo ekotisi esi ya mabele, atiki bana. J'espère que bozwi mpe likanisi, bino bato bosala bavideo oyo ekotisa mbongo, oyebi ke na ofaire partie na bara koma na suka te sans pour autant na pointe sur eloko oyo bapesi bana 500, bapesi Sylvie 300. Nakitisa mongongo, mboka eza pasi, bakokotela bango na ndako. Credo, mama Jani azwi combien? 3000. Azwi 2200. Ok, na azwi 3000, mutu te. Ah, bazwi 2000, batiki na poto epa la Brune mpona bana. Baboyi kopesa la Brune quelque chose, balobi eza ya bana. Bapesi mwana ya Mao 500, mais bapesi Mao eloko te, mais bapesi la Brune. Ole bapesa partage ezala équitable, parce que la Brune na Jani baza na bana misato, fe bapesa 500, 500, 500, comme ça bakaboleli ata Mao ata na la Brune 250, 250. Mao aluka ata business asala mpo abokola mwana, la Brune mpe aluka, mais ye asalaka deya kayo, mais bapimeli la Brune na Mao mbongo. Bon, moi je pense que Pourtant la Brune aa na mboka oyo azosala mosala oyo kutu ke ye bana ne bazalaka na problème te. Eza égoïsme. Je pense que c'est une expression mpona bango kolobaki partage eza équitable. La Brune na ya Jani baboti bana misato. Après, la Brune ayo obota mwana moko na mobali mosusu. Mais so olandi badiscours ya certains comédiens, balobi mwana wana tozoconsidere lokola mwana ya Jani parce que azali ndeko ya bana ya Jani. Donc so ozwi 2000 wana, seke bakaboleli bana nyonso 500, 500. Eza un sens te. 500. Non, mais basali partage oyo ezali équitable mpona bana nyonso. Ebo bana mwana wana atikali na tata ya bango te. Nani? Mwana yango ya 4e année aza papa ya bango te. Te, mais bango baloba baconsidere lokola mwana ya Jani. Mwana wana aza na problème te. Nalandaki émission ya deux comédiens, je crois que je dois me rappeler les noms. Est ce mwana wana azali na charge ya Jani to azali na charge ya mama na ye na tata na ye? Mwana nini nano nde déjà azalaki na charge ya Jani? Ce sont les questions qu'on doit se poser. Mwana nini na bana nyonso azalaki na charge ya Jani? Parce que tolandaki bavideo, je crois ya Mao, soki ya Mao, je crois, depuis que Jani azalaki na difficulté. Même ya 50 $. 50 $. Donc c'est que eza ta na mwana moko te. En fait, so tobi tokende na sens ya na sens ya maloba na bango, c'est que ya Jani azalaki na charge ata ya mwana moko te. So azalaki na difficulté otinda 50 $ ya minerval, c'est que azalaki na responsabilité ata ya mwana moko te na oyo etalemaka mabongo. Peut-être, on ne dit pas que c'est ça, tolanda badire na bango. Donc le roi baestimaki que mwana wana ya suka mpe bazoconsidere lokola mwana ya Jani. So bapesi ye 500, moi ça ne me dérange pas, parce que balobi kudia nsusu kudia maki ya Jani paza mokongo ti bato bandundu, quelque chose comme ça. Donc voilà. Et c'est par là que s'achève la vie d'un homme. C'est comme ça que son histoire prend fin. Et d'ailleurs, ce qui est le plus triste, c'est ce qui fait le plus mal, c'est que bah non, bah bénéficier d'un bon kutu. Et ta sueur ya front ya papa bango te. Ya sueur ya bato. Famille na ye balobaki que naza baaudio ya petite sœur na ye ezali ti asalaki balive na TikTok, abiki mama Denise apesaki 600 000 $. Apesaki 600 000? 600 000 $, les audio existe. 600 000 mpona matanga? 600 000 mpona matanga. Balongoli ndambu te, babomi mpona bana. Yango question na mituna: est ce que première dame na équipe na ye, na organisation oyo nyonso bayebi, na ndenge bayebi communication fonctionnera, bazwa 600 000 batya na matanga kaka mpona cercueil na mpona nini, na mpona nini? Et puis faut tenir compte, Choisi Matata apesa ye 10 000 $ oyo bakenda kopesa na famille awa sur place. Famille basali dépense ya eloko te. Mbongo wana eke wapi? Bapesi yango bana, bapesi yango nani, bapesi yango nani? Est ce que moto nyonso, moto na moto atire profit na ye te na matanga ya Jani? Oyo toyoki kutu 50 000 ya pamba na matanga ya nani, komoni nani, artiste en danger Chaka Congo. Mwana si akatiaki, asombi lupangu, finalement tata akundami te, akangami na morgue. C'est là où ça devient compliqué. Nini bafamille yango ya bato yango, soki bakufeli, batie bilongi ya mawa, bakabela bango, ala mpo babimi bangando. Ezali koyeba Ezokoma fréquent. Ezali koyeba kosassume te. Bon, toboya te so moto akufi, bato baya kosunga pour que bakunda ye. Mais ezala pena pratiquement fo elongwaka. Demain nga alobaka nde toza boye toyaka motu moko. Motu moko na sens nde na boye naka moko. De so nakufi cercueil bakundanga mibale te, bakundanga na cercueil moko. Est-ce que mpona nini il faut bafamille na biso bayaka kolelalela na batelevizio, bosunga biso boye, bozonga boye? Famille ya Diana Makila ezaka famille ya mbongo ta. Mais ntango baestime ke bacomédien bazotraîne na bacotisation pour ke bakunda ndeko na bango, babenga biso, bapesi date na bango, babi ke tobimisa corps mercredi. Donc totiango telle place, telle place, on vous informe que tobimisa corps na biso mercredi, parce que toréunir libulu okunda ye, toréunir corbillard, toréunir cercueil, toréunir mbongo ya morgue. C'est là nde bacomédien baprésente baexcuse, babotikela biso ata 2 jours po permettre biso mpe tobetabeta baporte, tocontribue. Babi te, biso oza déjà na nyonso, mais nous acceptons quand même parce que Diana aza kaka artiste, aza ya biso te, aza mpe na ya bino parce que bozalaki famille artistique. Voilà, omoi bafamille bongo eza bafamille eza responsable. Eza famille eza responsable. Yango mona basakana na bango mpe te. Yango moi basakana na bango te. Bamalmena bango te. Baya mpe na TV te mpona kodéclare, malgré badéclaration nyonso ezalaki so Diana akufi eza mpona motu tel, batikala kosapuye nango te. Babi ndeko na biso abelaki, akufi. Bafamille ya bongo baza baresponsable, bayebi ke ngai mondire bana ya motu moko, donc nde na daye boye bakundaka na cercueil ya libaya nde bakundaka bato to. Est-ce que faut tobanda koemmerder bato, luka boye, ezongisa boye? Soki baye nango, c'est pas un problème, mais du moment où baye nango te, est-ce que tozali incapable ya koorganiser matanga? Yo oza sûr ke famille ya Jani, so ezali kaka ya Jani asala théâtre te, ya na baomona famille akufi, balingi baemmerde ne benge bakunda ye te, benga basomba libulu, basombi cercueil, bakundi ye. Il y a de famille oyo baza démuni koleka famille ya Jani, mais bakufelaka, bakundaka, basala yango ndeni. En tout cas, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre émission d'aujourd'hui. Ce deuil etiki biso na goût moko amer na munoko. Oyo ezotangisa biso kaka faut toyeba esika nini to otia makolo. Mot de la fin na oyo ekozala nini au regard ya makambo nyonso eleki autour ya matanga Gianni, ya bascandale nyonso eleki na bacomédien ya Kinshasa oyo baperdre maîtrise na bango malgré liwo ekoti ye? Mais ntango toleka kaka semaine oyo, déjà bascandale ekozonga lisusu. Bon, bacomédien oyo bazocontinue perdre eza nango nature na bango. Moto ayaka na éducation na ye, azwi yango, atie yango liboso ya bacaméra, atie, bazwi yango, batieli yango na internet. Moto oyo alobaka internet ezobebisa bato, eza lokuta. Ye nde aza na éducation na ye ya malamu te, aye nango na internet et puis voilà. Moi je dirais bacomédien toyeba kosassume, biso mibali toyeba kose comporter ntango toza na bomoi. Arrêtez d'accuser basi na biso des fois peut-être gratuitement, tokoexpose bango, parce que après liwa na yo atikali na bana. Lelo tomoni famille ya Jani basaki basaki Somo. La Brune. Admettons que La Brune n'est plus, bano baza na poto wana, nani okoassume responsabilité? C'est ça. Le comédien tozala responsable. Kozala star elakisi et empêcher biso te toorganiser vie na biso. Kozala bastar et empêcher biso te, toboyi te. Polygamie ezodépendre mpe na babase na yo. Soki babase religieux na yo epermettre yo ozala polygame, on ne te refuse pas, mais organiser yango ezala bien pour que liwa na olobi ezala na motu ya mwasi te oyo atikali mpe na bana. Donc c'est le mot de la fin que je peux dire et merci à toi vraiment pour m'avoir reçu sur ton plateau. En tout cas, makambo ya Jani oyo esili kaka te, tokozonga, toya kolobela yango en tout cas si nécessité ya, parce que tomoni geste ya bato ya poto, tozolinga mpe tozela geste ya bato ya Kinshasa, baprévoir nini, baosala nini, bakoconclure matanga ndenge nini. Tosengi kimia kaka ezala mpe unité na kati ya bana et on reviendra pour une autre émission toujours autour ya makambo ya bacomédien. Tozonga sur bapropos moko oyo Papi Kader atenaki sur Madame Bellevue. Est-ce qu'il a dit vrai? Est-ce qu'il a menti? Est-ce qu'asalaki basentiment na ye? Est-ce qu'azalaki honnête? Po Papi déjà avandaka na poto, ana eloko akoenvie te oke Bellevue opesa ye peut-être to po alobele to afuta ye, mais eloko nini ezalaki source ya motivation na ye? Totikala branché, connecté sur ma chaîne na biso et on va se retrouver très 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 bientôt. Bonne soirée.